En tout cas, ba journaliste bozo saga na falie. Do ba journaliste na ba chronique o bazala pemene le king. O le king a sekisa aeda abwaka atambola na bango alia. Donc majorité penza bozo kanza e master na bino. Bandeko. Ata bozo ba master Oye zalia, asa oyo zo kanzate. Na biko nina wasiplika ngote. Nati aseleki, pole kinga lubaki na ye, mutoso nga na beba ne yopo beba na ye. Siko le king, abongisi na mutango, nati aseleki. O di boma o bendengeli. Est-ce que batamaye lango boalaga bo raisonner ka penza bien ba mi genye ma ba bimi na balabala mi croa simbi lokola zak le temps wasala ka ba polémique et on dirait ba na ozela ka momango di kamine zo le kako ah di kamo zo le kako na ye bien. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote barando na barandonek. Bote batoyo balingaka rando. Daba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote banamike na ba bébé. Bote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, bomo de king denga zawana. Atabo bote mana ye, mama moko papa moko. Garde bandi na yo. Ozande konai nde bazaka na China Grand Chennai me na mondi na musique okotate soko koti alors osala oya lo bien okosala oya lo bina oya dingi abeba na mutoyo obeba nai na ti penza zo lo bakia gana bebani na moto wana poyo mtolobaki siko zolo bananga pesi to bongisi gana bebi si ba 3000 euro se so $3000 na bavoka nati fadiso za master na yo garde ça pour toi garde ça pour toi azale king azana entreprise amunene donc Yoko sala oya lingi. Atabo bota magine papa moko, mama moko na zolo bango. Degramo pao, makambo ya lingaga, lekinae, mama riva. Asala angote, asalaka. Toto roba, asala angote, asalaka. Yainae joniko, doko la lingaka ni makambo wana te, azana mondi na bango te, azape na makambo miziki te, oya le iklamo pao. Donk, akota gate, azate. Eza bongo, pwa yebike o azale kinanga, azande konanga. Nako kota na makambo miziki te, so nakoti, ye mutakomi yaya. Eza bongo. Eza bongo bandeko. Sankara de kunta hawa. Atinda bayani na poto. Sankara de kunta soka zolo ba makambu. Yako bengi sabatu na poto. Bayana iba kubenge yaya. Do bino. Ba oyu tu na zolanda. Draba keni piana.
Je n'ai pas commis que tout ça la net. Ken piana. Ce qui ont voyagé qui tout ça qui na Congo. Yo pensé que ça net yo. Beaucoup fin zalati. Ce qui ont zala qui na Congo ça qui net au coffee nzala. Pito pale na ndako. Mbele kuto koka obala mwasi note. Mbele ka ozo botaye. Sandi bala. E. Talaba oyo. Bandeko somwe. Nabanda ukipe makama ngote. Po tu dabor. Ga makama miziki. Antoka. Tule mizise na mwona abambie. Biesi na ali mutoyo. Na yuka kamingi. Yale gramo pao. Dona ini sorti. Grand fanatique, il y a musique, il y a des grands mots pas. La musique, comme vous venez à mon kiri. Malheureusement, ce qui n'a pas l'objet là, oui, oui, et ça, logique des choses. Et ça, logique des choses. Ou bien, vous avez l'ingoué, vous battez sur vos bananes. Bino, pas y a pémé, n'y a fali. Dans le monde, il y a musique, vous avez ni ma camarade, n'y a. Ni bande konaye, ni ba petit na confiance, ba grand frère na confiance, rien du tout. Bozape ba collaborateur te. Bozali, ba na misala, ba mukala. Eza bongo. Désolé na ibisabino. Soki faria beba na mutuana, o bebani. Soka bongisi, o bongisi. A tous ceux qui ont mis la moitié. Au bon qui s'y a. Hein? Et ça bon. Et. Karine m'a conduit la baronne dans la carte d'internet. Ce qu'a bébé n'a pas. Bisso tout au landagay. Ton bébé n'a pas toi, non? Ton bébé n'y. Ce qu'a bon qui s'y a. Ton bon qui s'y a. Ce qu'a bon qui s'y a tout ça bon. Bozomon, c'est tout l'andaraba kebele. Basalaga. Ngaya tana bongsaka na ba misusu. Na ba bongisi. Na la baronte. Me mutua na bongisi langate. Po yebige na li kota la baron. Deza bongo. Do bino nde bozawa na. De king soa lo bina bino ke lelo. Bo bebana. Na président ya Ukraine Bobebani. Eh Bobebani na président Tunisie Bobebani. Ce que le bien bongisi, il est bien bongisi. Ata ba beta ki o film bokuna. Siko bolo banan. Zobozi. Abimisa ba di n'importe quoi pour nana. Bon. Makamba bimisa, na kuzongo di deporke, di n'importe kwa te. Boze bozi, abimisa makambo ya nikaka bimisa, po na legra mupao. Na lobi, eza di n'importe kwa te, eh? Na retire frazwana. Po na yebite so eza esolo, tuwa lukuta. Me zo bozi, tanga abimisa makambo po na legra mupao. Abimisa mo po na nani? Po na feregola. Si qu'on fait rigola, le on a les grands mopao, ben n'engene. Très bien. Ce bozi, si qu'on soit zagi vivant, anigo sani. Anigo siriga, gana bimisa ba sekra les grands mopao, li korona yo, yo si qu'on bongisi. Mais non, au siriga te, ako siriga te, tango yo lobi ko zana simaya. Ferigola, de ozana sima, wana liboso na ete. Ya bebani na mutu, yo bebani. Ya bongisi, yo bongisi. Soko lingite, olongwe sima na ye. Eza clair, e net. Menatia lobi, awoyamba. Munze kindingu. Posa ale kingi pas. Ah! Oh la la. Batanga penza solo. Bazara pe ba tomaye la Congo. Enkolo. Enkolo.
yango bescalette vivant so bazo attaquer Goma Hermofona Ndima bescalette vivant na tabazanga ba paquet pour attaquer un bateau à Mangungo y a ba théâtre de chez vous nati alobike akoyamba Zeki Ndengo pour ça les kingi passe ah banane ya basi ya lingaka makasi. Mama na bangwa sali teatre. Ye kuta sali teatre te. Asali novelas. Asali ya kuta novelas te. Nazolo maniki ya. Ya sali ki penza feton Santa Barbara. Bepizode isi la rate. Metangwe yinde liye. Aniga kat epizode. Le king a salini. Le king a le bité. Ba oye katana gana inane. E silipe. Wane adi ba donna beja. Ba novelas. Me ba feyton. Ba feyton amerike. Santa Barbara. En tout cas. Ba tu akola gana kaza filme wana. Ozayi pa yena 10 ans. O komi na 32 ans. O bali mo. Ozaga wana. Ba foutu mbongo muke o siliki o kolongbate o zaka wana. Sikoyo mwasi na imoko wana. O ba botine bana. Ex. Mama bana. Akatiye li ala ba. Akatiye. Ti deva 40,000 personnes. Na ou arena. Kataye. Yala ba. Hein? Bongo nati, ou sa le passe. Ah. Ga, et loko na koumou na oya mou na rapasse, hein? Liwa e ba paranae. Ba paranae fale ba zara vivant. Asombe la bongo ndaku, ba li aga mbongo nae. Ba tamou na ba voiture mou sa karate. Passe ya mou na gande, liwa ya ba paranae. Bakoka banane. Me, pasi nini ya komona sikoyo. Kaka de waso yi miziki ne sidi ya. Miziki ne iso yi katani. Ako kasuko yemba te logo te. Mungongo za suste. Ako mi baba. Wanande. Ako regrete. Ne ye. Atakutu makole buka ni ako yemba ga. Siko nati ako sale pasi. Botangi na wapi. En tout cas, na mipesa ka rezon, denge na sekarabino botanga na basila bis. Oui. Basila bis, zara ba papi anguba. Ba papi ba koma na machine. Ba sali fotokopi. Sore bimi kitoko, yo poka ntoko mayele. Mayele neto bota manango. Mayele, esala ba mamu balamba kwanga. Bangonde ba mayele. Bato ba bongsa ba mutuka. Ba soudain. Bato ba tonga ba ndaka mboka. Bangonde ba mayele. Bato muso pe, bosara na mwana televizyon bazali. Ya mayele ba yale. Me ba ye ba nitene tibino. Bato mayele ba yale partout. Me za binote. Ba obo bimagani boso wana. Bwa mayerete. Bwa nabino mayerete. Boko sarabiso. Kour de langue yo esofa rabino. Kour de langue. Français obo yiko lakana klasi. Eza kour de langue. Ata boko mama ameno sa français. Eza kour de langue. Gape be kolo na tangi na potwa. Makamutu bako maana langue. Metan ou to komara, na langi ou to tangila. Na na mona teke professeur azo kota sikoyo. Balobi ke professeur azo kota sikoyo. Ya munoko boy. Ten? Balobaga penza bien. Balobaku te tozana honorer. Tebi ke a mache siri. Ato sisi matematik na zoya. A professeur a langi. Babenga ango langi. Besiko langi wane na kombo na nguwe.
mes classes nyoso to benga ngolangi na mikando officiel norel bakoma pelangi bakomike madame oyoyo ye professeur alangi panabino langi oya opesa yango botanga na classe siko professeur musoso ya langi oyoyo ya bapaya ye pako ya yeyo me babenga ngo langi babenga ngo teke obino babenga et pose une importance na bato basala ka makambo etangi bon net yo a journaliste et importance pour nabino oh o kamusa le king tala tika tola ta didase ha toke ne robina na didase arena et pas y faire rigola robeta to se pelisa pe faire rigola faire rigola kuta zo bangsa le king te et tant que le king atala kaye a servir kaye pe le king asala ka tout faire le kaye te si koyo abanga kete ma servir kaye bongo siko bino o matumbolia na kondi mananga matumbolia inosbia inosba za patron aza musicien na kote na e atavara pa le king falite e bino wo travara pa na e atabolo wo travara te bo travara pa na e o boniko bandeko nazo kosa te atabino boyina na bino le king botala bien. Ba journaliste o bazo ganga makasi. Eza ba o bazala kinaye. Ba o yokuto bandako lobela. Bazaka konte ye. Na ba o bakende bundisa gaye. Na ba Côte d'Ivoire. On dire koto bakufi. Be baza vivant. Ba o yokuto bundisa gaye baza vivant. Mais batoyo basala pembe nae to batoyo basekata mukolo moko to batoyo asungata na deiro bango de problème nae bazola xangope mais bazola baketo net to koma net d'Afrique des jaloux vont grossir ne vont grand vont maigrir et le bas des grammes au pas. Na poto, les jaloux vont grossir et le bas papa robo. Après Bino, vous êtes jaloux les king. D'après Bino, vous êtes dans le monde de la musique, hein? A quoi ça la Obino Bolingi? Hein? Mais soit ça dit Obino Bolingi, à quoi rater $1 million? À quoi rater $1 million? Un grand musicien où il a bâti 3 arènes dans 1 mois plein à côté de recette il y a plus de 1 million d'euros à mobiliser la police le service à la police les plus puissants d'Europe Mutabongo à ça dit qu'on peut pas dikamongo pesa ngatina yo komsa ngona tina olobisie eso makenga ponga na bibisa ba 3000 ba bisuba bima afutela nga vaista afutela nga de biya katsa ero na zong sire katsa ero nae yo zagina lwanda kuna mige kere osomba biet yo biet ngo osomba katsa. Oh, mais battons-nous des basolo ben, qu'est-ce qui est napé? N'a-t-il le collé n'a pas qui est bien? Zara na honnête, non? N'a-t-il à Zara qui n'a pas eu ça bien? T'es chez quoi Zara n'a pas eu ça bien?
Ake senga pardon na le king. Le king ako obik sa e. Bien se ba ozwe sus o ba ozwe ete. E ba ko obik sa e. Gaba no kan sa na kya ibike le king so zanani. Le king alobino swana na mutoko swana. Na kate makama miziki. Soko longone na miziki. Ozana makama miziki te. Si mana ete mana miziki. Soko lobino swana muto boy na osava. E. Yango bilon dengini. Oh. Opeto ben ogo loga. Men no. Bologi lango kombo bino mo. E. Hembadi. Makiso sila. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakumba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour la famille de l'Elengiakumba, Congolais TV, vraiment. Nous avons la chaîne de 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 la chaîne. Ya boss na biso jipe kiyama. Eh, nzame la ngayi. Ba boss ba zali, eh. Ba boss ba zali. Eh, jipe kiyama. Le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ben mbote bele. Na mo boss jipe kiyama. Wana na koza nisa ote. Donc, na koko le katisana. Na pesi mo boss jipe kiyama. Boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso. Ya Elengiakumba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengiakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix, ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, na ba abonné, na Elengiakumba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama. Eh, nzame la ngayi. Ba boss ba zali, eh. Ba boss ba zali. Eh, jipe kiyama. Le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ben mbote bele. Na mo boss jipe kiyama. Wana na koza nisa ote. Donc, na koko le katisana. Na pesi mo boss jipe kiyama. Boss de boss. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix, ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, na ba abonné, na Elengiakumba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama. Eh, nzame la ngayi. Ba boss ba zali, eh. Ba boss ba zali. Eh, jipe kiyama. Le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ben mbote bele. Na mo boss jipe kiyama. Wana na koza nisa ote. Donc, na koko le katisana. Na pesi mo boss jipe kiyama. Boss de boss.